par des forts enseignements, des fortes révélations. Et donc on a passé ces mamans pinga, les coqs oiseaux l'amsabatuna pongi. Merci. Responsable et église Mevec, ministère des victoires armée chrétienne à Wanamboka et à Grande-Bretagne. Alingi juste maintenant annoncé que nous puissions aller à Sida. Donc nous allons sous le monde entier. Nous avons infiltré. Donc ceux qui ont 891 deuxième arrêt, malheureusement ils ont quitté la porte d'église. Donc plus 23, plus 191, plus 121, plus 307. Donc nous sommes 6 infiltrants dans le shopping center et comme les maillots boyés. Donc ce qu'on commis, on a fait. Ce qu'on a dit comme on a venu, et ça chest size. Donc c'est-à-dire que ce qu'on a commis, on a fait au lieu de continuer au job center, au Boyete, au juge droite. Déjà dimanche, il y a 15 heures. Donc, nous avons un field, Wishmo Hill, Pemeni Awa, Zamba Pamborabino, Tokusana Pona, Tomona Salle, et Sikanini Salle et Bali. Salle Yangoyo, Oeza Église à Munene, parking Onyo César Église. Donc, dimanche, attaquer les voitures. Au moment où la deuxième possible, au Kali Awa, au Moni Cross Church, United Reformed Church, and field. Donc, ça, il y a un Oyoko côté la Awa, comme Oyoko côté la Awa. Telema yaka osangana biso tozana biso musika te osoko olingo ya avant na net bakota Tottenham osipisa à partir du Mountain Green ça non antien et comme moti na infiltrant beso que des bruits biso que des bruits misdawa soko vandi bakota Pondes on vandi kota Pondes bar osana bis 323 au soir osako kota Barnet osana bis 321 beso kita côté ou bien 317 okita à côté infiltrant na job center o ya infiltrant on continue à gauche na yo on mona esi l'église de ta place kitoko Nzambe apambola biso. God bless you. Naza responsable et église Mevec, ministère des victoires armée chrétienne à Wanamboka et à Grande-Bretagne. Aligné juste maintenant annoncé que nous puissions aller à Sida. Donc nous allons sous le monde entier. On a infiltré. Donc ceux qui ont 891 deuxième arrêt, malheureusement ils ont quitté la porte d'église. Donc plus 23, plus 191, plus 121, plus 307. Donc nous sommes 6 infiltrants dans le shopping center et comme les maillots boyés. Donc ce qu'on a commis, on a fait. Ce qu'on a dit comme on a venu, et ça chest size. Donc c'est-à-dire que ce qu'on a commis, on a fait au lieu de continuer au job center, au Boyete, au juge droite. Déjà dimanche, il y a 15 heures. Donc, nous avons un field, Wishmo Hill, Pemeni Awa, Zamba Pamborabino, Tokusana Pona, Tomona Salle, et Sikanini Salle et Bali. Salle Yangoyo, Oeza Église à Munene, parking Onyo César Église. Donc, dimanche, attaquer les voitures. Au moment où la deuxième possible, au Kali Awa, au Moni Cross Church, United Reformed Church, and field. Donc, ça, il y a un Oyoko côté la Awa, comme Oyoko côté la Awa. Telema yaka osangana biso tozana biso musika te osoko olingo ya avant na net bakota Tottenham osipisa à partir du Mountain Green ça non antien et comme moti na infiltrant beso que des bruits biso que des bruits misdawa soko vandi bakota Pondes on vandi kota Pondes bar osana bis 323 au soir osako kota Barnet osana bis 321 beso kita côté ou bien 317 okita à côté infiltrant na job center o ya infiltrant on continue à gauche na yo on mona esi l'église de ta place kitoko Nzambe apambola biso. God bless you. Bien, Nzambe azwa lokumu pona mukolo lelo. Nzambe apambola bino bino baoyo boza branché na
Olive TV, channel 5, 9, 4. Na pesi bino nyonso bambote, bisika bozali, Nzambe apambola bino. Lelo toza na journée moko un peu différent par rapport ya mikolo misusu ndenge tomesana kozala katikati na esika oyo. C'est-à-dire que lelo tokoloba ebele et puis soki okozala na posa ya kobenganga okobenga ngai na suka ya émission parce que nese bino ke tokote ya ototoko enseigner na délivrance na aspect physique. Alors lelo tokolobela yango pe tokoloba lisusu semaine eza koya le mercredi. Donc lelo tokoloba ebele et ligne ekwe kofungama juste pour 5 minutes seulement. Na kobonela pona quelques personnes et puis ligne ekoya kokangama. Mais le mercredi prochain na koyeba kobondela pona batu ebele. Donc ligne ekofungama ebele donc na côté il y a même pendant 15 ou 20 minutes seulement ligne ekozala polele et na kobondela mingi na tina na batu. Nzamba pambola yo eza branché bisiko zali benga bandeko na yo oyo yebi bomesana kolanda émission oyo oyebisi bango que voilà tango ya ba aigle et si eza déjà live benga bango et kozala lipamboli mingi koleka. Seigneur, merci pour na tango oyo tozongisi tango epa na yo tika gloire na yo Nzambe e comblé bombo ina biso etikete yo kolo liloba pe kolo mitema na biso otikate pokwa na lelo moto nyonso aza branché azonga lolenge wana me moto nyonso azala visiter pona gloire ya kombo na yo de to bondeli. Amen. Bien, avant na banda koteya na lingi na pesa biso certaines annonces. Annonce liboso eza que tobandi ba formation na biso toaki na difficulté ya place to kokaki penza komi jelana no placité tellement eza na ba bien-aimé bazala ki vraiment assoiffé na kolanda ba formation tozala ki obligé ya ko démarrer eza na ndeko moko à disposer place na ye nde place to bandi déjà ba formation pour le moment toza ko partager sur soyez un dirigeant responsable. Bien-aimé yo zalaka na ma mission ya kosalela Nzambe koyeba maloba na Nzambe na profondeur ko hésiter te numéro ya portable et kozala affiché bengangai to ko solola pe to ko orienter yo ndenge nini ya kokoma bisika toza et formation les free oko futelo komo côté et kozala pona lipamboli na yo. C'est très important au servir Nzambe na connaissance. Et deuxième annonce ezana tina na deux journées yaya tozana ba journée mi balé eza le 29 na le 30 ya septembre donc c'est-à-dire ya mois prochain ba journée oyo kozala terrible parce que mateyo yo na bandi awa explosion nango e kozala na kati ya ba journée wana et toza grandement béni ototo kozala grandement béni na ba orateur oyo ba kozala donc eza deux journées seulement mais kozala na 4 orateurs c'est-à-dire que na journée moko toza na 2 orateurs les 29 toza na 2 orateurs les 30 aussi toza na 2 orateurs toza na présence ya pasteur André Nunes les flammes oyo akozala na biso lisanga pour ko bénir biso na maloba na Nzambe na kati na ba journée toza na aigle les prophètes Jean-Claude Mukendi ako bénir biso na nzela na maloba na Nzambe et toza aussi na présence ya papa ya kambinga bokolinga na maloba na Nzambe les prophètes Miezi Antonio de Angola akozala na biso awa na kati na ba journée wana vraiment kozanga te oza na province oza partout bandaja ko bouquet et bien na yo parce que Nikolo wana soko zangi na ibite na kokolo bandenge nini d'ici là to komona ba fiche et puis ba pibi na ngwe banda koleka et ba DVD nyonso c'est-à-dire que Nikolo nyonso tozoteya awa ba DVD eza available benga biso
tokoyebisa yo ndenge okoki kosala eza na bandeko na baprovince oyo bazozwa deja badvd na bango eza seulement na 5 livres dvd moko eza na 5 livres seulement bien aimé moto aye kotala yo olio tya théâtre otie dvd ekopambola ye makasi na liloba na nzambe et de mpona kosukisa bien aimé lelo thème tokosolola ezali pesa mapapu na Moabe apumbwe oyo ezali thème ya enseignement oto ya milulu na biso oyo toza nango na kati na deux journées wana thème kozala pesa mapapu na Moabe apumbwe o lelo tozo solola na tina na kopesa mapapu na Moabe na kolakisa mwa ba makambo ebele le mercredi prochain toko sambela mais na deux journées toko zala nango kuna ekozala explosion Nzambe apambola yo zwa Bible na yo mokanda ya Jérémie chapitre nango 48 verset 9 verset 9 mais na partie A et puis okokoma mukanda ya Ézéchiel chapitre 16 verset 1 kino na 5 et aussi okomi Romains chapitre nango 7 verset 14 kino na verset nango 25 donc Jérémie chapitre 48 verset 9 na partie A plutôt Ézéchiel chapitre nango 16 verset 1 kino na verset nango 5 et puis Romains chapitre 7 verset nango 14 kino na verset nango 25 na kozala vraiment obligé ya kotanga yango parce que toko expliquer makambo moko eza sérieux bamamero yango wana ekozala affiché kobenga ngai te wana naza nano live tinda nde ba text message na yo bato nyonso batinda ba message na suka na bengaka bango soki esengi et puis tosambelaka na tina na bango alors yo texte message na yo na suka soni kobenga obengi mais soki olingi obenga nga live tokotika 5 minutes seulement et nakobondela mpo na bato ntango nakosisa émission soki olingi osolola na nga na téléphone fixe soki oza libanda oto na kati ya mboka. Jérémie chapitre 48 verset 9a. Donnez le zèle à Moab et qu'il parte au vol. Jérémie chapitre 16. Naza vraiment obligé ya kotanga yango pona tokoka ko comprendre na kwe kolekango boyete. Jérémie chapitre 16 verset 1 à 5. La parole de l'Éternel me fit adresser en ces mots. Fils de l'homme, fais connaître à Jérusalem ses abominations. Tu diras ainsi parle le Seigneur l'Éternel à Jérusalem. Par ton origine et ta naissance, tu es du pays de Canaan. Ton père était un Amoréen et ta mère une Étienne. À ta naissance, au jour où tu naquis, ton cordon n'a pas été coupé. Ton cordon n'a pas été coupé. Tu n'as pas été lavé dans l'eau pour être purifié, plutôt tu n'as pas été frotté avec du sel. Tu n'as pas été enveloppé dans des linges, ni n'a porté sur toi un regard de pitié pour te faire une seule de ces choses. Par compassion pour toi, mais tu as été jeté dans les champs. Les jours de ta naissance passent parce qu'on avait horreur de toi. Romains chapitre nango 7 verset 14 qui n'en a verset 25. Nous savons en effet que la loi est spirituelle, mais moi, je suis charnel, vendu au péché, car je ne sais pas ce que je fais. Je ne fais point ce que je veux, et je fais ce que j'haïs.
Or, si je fais ce que je ne veux pas, je reconnais par là que la loi est bonne. Et maintenant, ce n'est plus moi qui le fais, mais c'est le péché qui habite en moi. Ce qui est bon, je le sais, n'habite pas en moi. C'est-à-dire, dans mon membre, j'ai la volonté, mais non le pouvoir de faire les biens. Car je ne fais point ce que je veux, et je fais ce que je ne veux pas. Et si je fais ce que je ne veux pas, ce n'est plus moi qui le fais, c'est le péché qui habite en moi. Je trouve donc en moi cette loi. Quand je veux faire le bien, le mal est attaché en moi. Car je prends la plaisir à la loi de Dieu selon l'homme intérieur. Mais je vois dans mes membres une autre loi qui lutte contre la loi de mon entendement et qui me rend captif de la loi du péché qui est dans mes membres. Misérable que je suis, qui me délivrera de cette cause de mort? Grâce soit rendue à Dieu par Jésus-Christ notre Seigneur. Ainsi donc, moi, je suis par l'entendant l'esclave de la loi de Dieu, et je suis par la chair l'esclave de la loi du péché. Parole du Seigneur. Bien-aimé Zambe Azolokumu, tant que solola kanatina na 4e jour ya création. Je crois que na lobaki que na lobanga na aspect mibale, na aspect spirituel pe na aspect physique. To lobela ki na aspect spirituel moeto lobela yango lisusu awezate pona tango et to koloba yango lelo mingi na aspect physique. Nzamba pambolo zala connecté. Soko rataki bansenema ba DVD za benga biso na suka tokoye bandenge okoki kozwa ba DVD wana. Yoka na 4e jour, chiffre 4 et signifiaka toujours la délivrance. Chiffre 4 et là ça toujours la délivrance. Prévenez que tango otali Lazare a koufi 3e jour, mais 4e jour et c'est là qui Yesu aya. Okotala ba 3 zébrés na kata fournaise ardente. Yoka bazala ki misatu, mais pour que bazala délivrer, fallait que 4e aya. Or, chiffre 4 est symbolisé la délivrance. Jésus-Christ a utilisé le na se, azaki na 12 disciples, mais fallait que 4 ba comment. Oye ezalaki Jean, plutôt ezalaki Matthieu, Marc, Luc, malgré Luc azaki disciple ya Jésus, et puis Jean. Il y avait que 4 évangiles seulement, parce que Christ a eu une mission, il y a délivrance. Dommage que nous ne comme bien, mais n'éditez na somo na penza, et ça visible penza te, parce que marqué et outil na kosila. Les lois, tozo solo la natina na délivrance. Avant de kota na mamboyo, na uti kotanga awa, na lingine bisoboye. Desse na uti kosala awa, malgré somo na te, vraiment dommage. Oyeza bomo ina mutu. Mutu aza composé na 3 parties. Oyezali corps, âme et esprit. Yokanga bien. Corps, eza na 5 sens. Âme, eza na 5 sens. Et puis esprit aussi, eza na 3 sens. Toko comprendre mambo tout au long, il y a enseignement. Parce que les lignes, ekofongwama nokite, ekofongwama 5 minutes seulement, ou soit ekofongwama te. Okobenga biso na suka, potoza na posato enseigner yo, maloba na nzambe, o comprendre malamu malamu. Oza na posa prier, benga na portable na suka, otoko benga na fixe, na kozala wana pona, na koka koyamba yo. Place toti kotanga. Na Jérémie, Bible lobi ba pesa Moabi ma papu apumbwe. Pourquoi? Pourquoi ba pesa ma papu apumbwe? Place toti kotanga na Ézéchiel, Bible lobi ete na naissance na yo esika makambo ebandelaki na origine na yo esika makambo ebandelaki. C'est-à-dire que obotama eloko eliyaka ekonnektaka mama na mwana neza mutolo mais yo mutolo bakata yango te. C'est-à-dire que ndengo zawana mutako kotala yo na elongia mawazate kuna na Rome balobi na posa na sala malamu nazokoka te mabe nazoboya yango kaka
ezako yelanga nazana volonté na sala bien na volonté na bonga nazoko kate mais malheur nazoboya yango kaka ezako yelangai landanga bien lelo o comprendre na kati ya corps tozana 5 sens ya liboso babengi yango les toucher donc au toucher yango ezako permettre yo ozala contact na monde physique ndenge toza les toucher ndenge maboko etushaka ya mibale eza l'odorant ndenge zolo ayokaka solo ya misatu eza lui ndenge matoi ayokaka ya mine eza levi ndenge misu amonaka et puis ya mitano ezali le goût ndenge lolemo ayokaka goût sikoyo tous les 5 sens oyo yango ezo permettre yo ozala contact na monde physique vraiment ezo komate tous les 5 sens oyo ezo permettre yo ozala en contact na monde physique c'est-à-dire que faut mona c'est-à-dire que faut yoka c'est-à-dire que faut toucher c'est-à-dire que na yebite donc tous les 5 sens oyo ezo permettre yo ozala en contact na monde physique nzambe azolokumu tozana 5 sens na kati ya âme ya mutu souvenez-vous le corps yango tozomona le corps yango yo ndenge na saboye mais âme ya mutu eza yango dans le sang na makila na kati ya âme toza pe na 5 sens tozana l'instinct tozana pensée tozana émotion tozana volonté et puis tozana sentiment Zambe azwa vraiment lokumu yoka tozana na 5 sens na kati ya âme tozana instinct tozana pensée tozana émotion tozana volonté pe tozana sentiment mais na kati ya esprit tozana na 5 sens te na esprit ya moto nyonso yake 3 sens ya liboso babengi yango intuition ya mibale babengi yango adoration et ya misatu babengi yango conscience. Or Bible le dit en réalité dans l'homme c'est l'esprit. Donc réalité mutu c'est pas le corps, c'est pas l'âme, mais c'est l'esprit. En réalité dans l'homme c'est l'esprit. Que Dieu soit loué. Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Zambe azwa lokumu. Or, nalobi bien, na kati ya corps tu as 5 sens, na kati ya âme tu as 5 sens, na kati ya esprit tu as 5 sens. Yo quand expliquer yo bien. Faut comprendre qu'il y a 2 mondes. Tu as un monde physique, tu as un monde spirituel. Nzambe aza esprit, nzambe aza physique. Nzambe aza esprit. Les diables et les démons baza pe d'esprit. Ndenge nzambe aza esprit, les diables aza pe esprit. Ndenge ba ange baza d'esprit, ndenge ba démon baza pe d'esprit. Soki olobi ke bandoki bazalaka te, yaya otangi Bible bien te. Soki olobi ke ba démon bazalaka te, yaya oyebi maloba na nzambe te. Il y a les démons, il y a les sorciers, il y a les anges, et il y a aussi Dieu, Oyazali, le Tout-Puissant. Bien-aimé, tango Satan azobwa kamanase, balobaki malheur à la terre. Bon ami, parce que nous allons reconnaître les diables aza puissants. Bible solo baboy. Yoka. Bible solo baboy. Place toti kotanga. Balobi ke na origine na yo place obebaki. Place toti kotanga na chéri balobi ke bo pesa mo wabi ma papu apumbwe. Or yoka ne bisayo bien. Omoni réalité ya moto eza esprit. Esprit azana kati awa. Esprit nenga azana kati awa. Bible lobi na biso boye landa connexion oyo. Il y a des choses oyo esalema na monde ya esprit et affecte vie ya mutu moto wana ataza mayele na 5 sens na ye ya kibo moto ya nzoto moye akoka ko s'en sortir ezate na 5 sens na ye ya âme moye akoka ko s'en sortir ezate moto oyo azana posa aluka l'esprit moko surnaturel
aluka l'esprit moko supérieur po ekoka kolongola ye na etao ya kutami nango. Jérémie chapitre nango 43 verset 9 place tokani Bible lobi donner les ailes à Moab pour que Moab à partir na vol obi ni Salema parce que na Ézéchiel bazoba makambu ya origine sikoyo awa na Jérémie ni Salema oyebi ezaki na tata moko tata wana kombo na ye ezalaki nani ezaki Lot aki na bana ni mibale oyo bazaki ya basi mboka nyonso ekufaki sikoyo na kati ya réalité ya vie baye kovivre mibali bazalaki lisute landanga bien mibali bazalaki te mpo bakoka kovivre na bango babala bango bapesa bango bana sikoyo mobali moko kako azalaki ezaki tata na bango Lot sikoyo Lot amoni ndenge plutôt bana Lot bamoni ndenge nini malamu tolangwisa papa na biso to lala na ye to coucher na ye to bima na ye po papa na biso apesa biso mabota parce que mutu apesa biso mabota aza te basalaki yango babimi na tata na bango apesi bango mabota siko ntango tata na bango apesi bango mabota moko ake kotonga mboka na ye babengi bango bamoabite moko ake kotonga mboka na ye babengi bango nana posa na lobela wana te tika na lobela plus bamoabite. Alors na bamoabite wana esika rita botama na bamoabite wana esika rita bima na bamoabite wana esika rita ayaki kobotama. Or bamoabite wana eloko nini esalemaki Nzambe azolokum na bamoabite eloko nini aleki kosalema libota oyo ya moabite bazaki libota oyo balakelamaki mabe mpo na nini parce que baza libota oyo babima na tata na bango origine na bango ezaki mabe origine na bango babima na tata na bango mpo basala mboka babota bana sikoyo balakelama mabe o bana nyonso baleki kobotama na bakoko nyonso bazali kobotama baleki kobotama na se ya elakelami mabe wana sikoyo Rite azalaki mpe moabite Rite azalaki moto oyo ayebaki Nzambe te azalaki moabite c'est-à-dire que libota moko oyo elakelama mabe azalaki na se ya malédiction wana mais Rite mutu asalaki ne mabe te sikoyo ebelo nini ekosalema bandeko oyo bakoki kobala mibali te soki abalika mobali wana fo akufa mobali wana akovivre te sikoyo yoka Rite na kati na ye Rite ekosentir que jusqu'à quand fona bima na makambo oyo fona bima na vie oyo ekosalema ndenge nini ngai na bima ngai na longwa na système oyo na longwa na se ya malédiction. Nzambe amoni kolela ya Rite Nzambe aza capable à sacrifier ata 1000 personnes pour akoka seulement kopesa solution na mutu moko. Nzambe a capable tala ndenge ozotala nga yoka nebisa yo soko oza moyenge bene place oza mo santo place oza bien aimé ya Nzambe aza capable abomata 10 000 personnes kaka po apesa yo eyano aza capable abomata combien de personnes kaka po apesa yo solution yoka tango Rite aza komitungisa na se ya malédiction yoka tous les 5 sens na ye ekokaki kopesa ye bomo ite ni réponse na nzoto awa le toucher le soki nini ba 5 sens ne ekokaki kosunga ye te edimise na situation ni na kati ya bapense na ye ata avangi azokanisa moye pese réponse eza te ata baémotion ata sentiment bien aimé koki kopesa ye solution te. Nzambe asimbi motema ya mwasi moko kombo na ye Naomi azalaki na mobali na ye asimbi motema Naomi ayebisi Naomi bima na mboka oyo ozali kende na mboka mosusu mboka oyo nga na otinda bino asimbi convaincre mobali na ye na bana na bango mibale babimaki au total ya 4 personnes Naomi mobali na ye na bana mibale ya mibali total ezalaki 4 personnes yoka nalobi bien que chiffre 4 eza chiffre ya délivrance yoka na expliquer yo tango babimi na mboka na bango na Bethlehem bakebaki okota na mboka
oyo elakelama mabe parce que nzala ekotaki na kati ya mboka nzambe andimi nzala ekota na mboka kaka po apesa rite liyano kaka po rite azwa mapapu nzala ntango ekoti babimi na mboka na bango baye na mboka mowa ntango baye na mboka mowa nzambe asimbi mitema oyo ya mibali babala bana ya basi na kati ya mboka wana oyo akoki kobala mwana mwasi wana fo akufa yoka bana mibale wana baye kolinga basi moko mwasi na ye kombona ezalaki Orpa mosusu mwasi na ye kombona ezalaki Rite nazondima ke ntango Rite alekaki nano te na nzela ya mwana mobali wana nzambe apermettreki te mwana mobali wana ayeba chose asala choix mais ntango amonaki Rite je crois ke nzambe asimbaki motema na ye parce que à cause ya Rite nde groupe wana ya 4 bakotaki na kati ya mboka wana ntango babalana bible elobi na nga boye mibali mibale wana bana ya Naomi bango mibale ya mibali bakufa mpona nini parce que bamoabi tokobala ye te ovivre mibale wana bakufa ntango bakufi eyosalaka tata ya baoyo bakufi donc mobali ya Naomi ye pa ye kokufa Naomi atikali ye moko sikoyo Naomi liboso na ye azomona babokilo ye mibale Orpa na Rite Naomi abisi bango botikala nga na ye nazonga na mboka na nga Orpa na Rite telema makambo ezalaki koconcerne Orpa te Orpa ntango baconscientise ye Naomi alobi botikala nakomi mobange jusqu'à temps kino ntango nini oyo ngai nayeba kobota bana bakola babala bino Orpa azalaki moto oyo fale kaka azala wana yango eza bato mosusu na vie fale kaka azala wana me ye aza moto ya masolo te moto ya masolo ezalaki Rite ntango bayebisi eke ozonga Orpa andimi azonga na ye ake na ye me Rite alobi koforce ngai te nazonga koforce ngai te natika yo ngai nazondima na se na motema Rite alobaki ete occasion nazalaki kozela yango oyo nakotika yo te Naomi nakokangama na yo Naomi jusqu'à ce que banzambe na yo plutôt asala mosala ne na bomoi na nga soki otali ntango Rite osala déclaration na Rite chapitre 2 alobaki ete nzambe na yo akozala nzambe na nga akomaki yango alobaki yango na minuscule te mais alobaki yango na majuscule Rite andimi atika famille na ye Rite andimi atika baparent atika bakamarade atika bafere na ye kaka po alanda koko moko boye koko oyo ye ayebaka origine na ye te mais depuis l'éternité nazondimaka nzambe ayebaka Rite wana yoka Rite andimi kolanda Naomi atiki makambo na ye nyonso parce que comprenaki ke connexion na nga na Naomi bomoi nange kochange connexion na nga na Naomi bomoi nange kotikala le meme te esika nini yo oza connecté baconnexion mosusu ekochange parcours ya fino mobimba mais baconnexion mosusu ebebisi vi na yo libela Naomi akomprenaki Naomi asalelaki sentiment te parce que ezala bato ebele basalela sentiment ezalaki baémotion te mais Naomi ayaki kocomprendre ngai Naomi nzoto na ngai eza libre naza belle naza jolie mais esprit na nga nazondima te nga naza libéré esprit na nga eza lié esprit na nga eza condamné na makambo oyo bakoko na biso basala ndenge Ezekiel alobi par ton origine motolo na yo ekangama na mama na yo par ton origine ozalaki maudit par ton origine moto moko yokelo mawaza te combien de personnes na vie asalaki fort azala malamu asalaki fort asunga bato asalaki fort a réussir na vie mais yoka ezala singa moko ebendaka ye parce que origine na yo ezalaki malamu te que Dieu soit loué Rite tango akomprenaki makambo oyo Rite atelemaki Rite alandi Naomi alandaki Naomi ekomaki na chapitre 3 ya Rite Naomi azoyebisa Rite alobi maintenant ma fille nalingi na assurer repos na yo or Rite oyo azalaki moabite rédemption esalemaki Rite sang na ye Rite nationalité identité na ye eye kochange soki otali lelo okomona ke non Rite otali na généalogie ya Jésus okomona Rite aza lelo koko ya Yesu Kristo moto azalaki empire akomi
pire moto akomi azaki inutile akomi utile yaya yo ozolanda nga peu importe jugement bato mpo na vie na yo bakomona yo impire bakomona condamné bakomona nde nyonso bakoki komona yo me nalingi nayebisa yo ki ya quelqu'un oyo aza capable achanger vie na yo quelqu'un wana c'est Christ Jésus mais amonanaka ayaka te liboso na yo amonana toujours na nzela na bato me bato yango banani parce que mosu ose connecte na ye eza kufa na vie na yo me motu mosu ose connecte na ye bomoi na yo échange histoire ya vie na yo mobimba échange yoka eza na mambo ebele eyela biso na vie eza te parce que yo osalaki masumu ndenge rite makambo ebele eyela ye na vie asalaki masumu te kozwa mapapu elingi koloba ke asimbi destiné na ye rite un jour tango aye ko comprendre que non ça c'est le moment ça c'est mon temps rite asimbaki bilaka rite azalaki persévérance azalaki déterminé et bilaka na nzambe elataki nzoto na vie na ye yo ozolanda nga yokana ebisa yo na Ezekiel bible elobi na biso boye na origine na yo omoni biso toyebaki nanu nzambe te bapapa babota biso bamama babota biso bakoko oyo babota biso soki eza na moto moko ntango mosusu akendeki akonsultaki banganga par exemple akonsulta bamarabu nebi te so banani par exemple parti oyo basinyaki yo yebi yango te parti oyo basinya yo yebi yango te neti lisolo mona azoyoka lisolo wana baoyebisa ngai ke ezalaki na ndeko moko azotémoigne alobi boye alobi ke bapapa na bango akendeki kokota nganga na kati na nganga wana bayokanaki na nganga ke okosala 40 ans mais atikali na 15 ans okosala 40 ans ya vie il faut okufa na yo atikalaki na 15 ans 15 ans wana c'est-à-dire ke akoenjoy akomene vie elengi mbongo mambu nyonso mais ntango 40 ekokoka akufi na ye telema ye papa moto asali yango lien wana ekangi na bana na bakoko oremarke balekaka 40 ans te oremarke ka 40 ans fo bakufa oremarke 40 ans fo bakufa eza na bato ebele bayokanaka etanso akobota te sikoyo oremarke ke stérilité esimbi na bana malgré kokoki kosambela yango nde biso yoka omoni délivrance tokoprie mpo na yo tokosala nyonso mpo na yo c'est bon mais yoka il y a des cas où ezosenga ke il faut omona mutu na nzambe bozwa tango bosolola neti ndeko moko na yebi na kati babondela mpo na ye babondela mpo na kati ya famille bango bato bakufaka babondela mpo na ye solution emonanaka te oyebi eloko nini eye kosalema esali sikoyo ke bazwa tango basolola malamu oyebi eza bampate ebele bana na nzambe babungisi confiance ya bato na nzambe. Parmi les vrais, il y a aussi les faux. Et parmi les faux, il y a aussi les vrais. Et là, comme on a dit Kirdam. Kirdam, c'est-à-dire que tu sois tant ou tu solo là. Na yoka yo kanga. Molimo sota ko révéler ma kambwebele. Peut-être pour la bolangu na yo. Au point que ça la rite, mais nanzela na yo changer destinée. Kufezala ki na kata libota. Nanzela na yo singawane katani. Yo kane bisayo. Et ça va te belé le na vie. Otalié pendaza kitoko. Otele pena za mayeli azala mwasi azala mobali Bible elobi na mukanda na Rome na posa na sala malamu na olinga na sala na okokate mabe na zoboya yango ka ezoyelanga ezala bato ebele peut-être na origine na bango bayokana ke akenaka ko sopa zeli siko esika sopela ki zeli ezalaki mutu moko a molili mutu wana molili asuka makila wana a travailler yango okomona ke bato ebele lelo bazosambela mais azokontinue osala mpe baavortement mpo na nini parce que origine ezalaki mabe alors ndima tutama kati na yo ose confie quand même ata na moto na nzambe moko oyo yo oza sirke aza na nzambe oyo yo oza sirke aza image ya Naomi etango yo kokangama na ye yaya diable azoyebisa yo ke zala mosika bato na nzambe gloire au Seigneur bamisusu ya fo baza mais ya pepe baza Bible lobi confie-toi en l'Éternel tu seras affermi mais quand on se confie aux hommes de Dieu okoresu okokima mosika na basekele na yo okokuma mosika na bafardo na yo mais yo kala bisa yo nde mutu oza komiboma
parce que na bakanisi na yo te nde yo ko reçu esprit na yo oya remarquer que esprit na baza lié pour remarquer que esprit na baza lié okomona esprit na yo toza na intuition l'intuition eza likambo moko elingi esalema oso senti ke likambo elingi esalema toza na adoration oyo eza sens moko nzambe atia kati na biso etinda kaka fo adore eloko moko toza na conscience oyo eza neti tribunal ensemble yango nde mutu ejijaka biso makambo oyo tozosala na malamu na mabe okomona ke na kati ya adoration na yo okomona ke olingaka te osu misiki mondaine olingaka te osu masanga olingaka te to eloko moko boye ebloke yo okomi neti esclave ya eloko wana pourquoi bandoto oyo lota pourquoi fo lota ndoto peut-être oza na zamba oza kolia pourquoi fo lota ndoto neti okendaka bafeti pourquoi fo lota ndoto peut-être oza na mobali na butu tusame na moyi eza te eza bato mosusu omona senti bina keno ya solo pene azalaki na mobali yaya komona ngo mai na makila te il faut otelema ocomprendre que ye ça ne va pas ndenge rita telemaki pourquoi la famille na bino bato bakufa kaka pona nini na famille na bino bato babali moye bafanda na mabali eza te fo kaka bazonga yaka siko mama na bino na Ezekiel balobi ozaki connecté na mama na yo babota yo me mutolo bakata te mama abota yo aboti bino na batata boni pourquoi mama abota ito so batata mibale misaka pona nini yo pe mwana komolanda yo est-ce que ozomona ngo eza hasard pona nini baleki pe komolanda bango est-ce que ozomona ngo eza hasard non faut comprendre lokola rite il faut soit ma papu na nzela na yo histoire échanger na nzela no destinée échanger pourquoi la famille na bino boa mayele moya comprendre que réussite eza te boza bacouragé mais réussite eza te oza na poto mais loke so na soza na poto eza te pourquoi volonté zwako kaka oke kotelema na basalon moninga azokata suki na ye moninga azosala mosala na ye yo telemi obeki roka masolo ozala satan pour rien pourquoi olinga kotelema na bacoin yaya acte nyonso oyo esalemaka ya un esprit derrière acte wana yango roma azoloba nana posa nasala bolamu na olinga nasala na okoka te mabe oyo nazoboya yango ka ezoyelanga c'est-à-dire que esprit na ye eza lié pourquoi papa na bino azalaki na basi mitano pourquoi yo po boti déjà na basi misato mine pona nini ozomona ngo eza normal tala siko via baleki na yo tala siko via bayaya na yo travaillaka bien mais pourquoi les sites eza te oza kitoko koki komitala pourquoi oza stable te na libala tala siko via bayaya bamama leki batata kulutu batata mwasi tout ça tala bavi na bango kota na profondeur lokola rite oyo comprendre que eza na singa moko or yoka soki bamisusu basufraki yo ndenge ozotalanga oko changer destinée oko changer parcours oko changer histoire eleki na page mosusu nzambe apambola yo parce que oza attentif ozolandanga mayele na yo te pensée na yo te instinct na yo te émotion na yo te volonté sentiment na yo te yango ekofaire yo reçu yango tika kosala makambo na sentiment tu as besoin de Dieu on a besoin de la stable parce qu'il y a seulement que Jésus Romains Zoloba j'ai la volonté de faire les biens mais non les pouvoirs c'est-à-dire que pouvoir est athée esprit n'a pas allié l'esprit n'a pas allié maman ndeko na Zoloba tango tata na tango mama na bango akufa bakenda bamelisa ye mabele ya mama oyo akufa donc mama akufi mais ba jusqu'au ndeko wana bake bamelisa ye mabele ya mama akufi nzoka eza pacte mobimbe salami lien moko etongami wana c'est-à-dire que vie na bango baleki génération nyonso ekolanda kufe koti na kati ya libota kufe koti ato sali ndenge nini okende na hôpital baluka maladi eza te nzoka eza na likambo moko boye esalemaki bible ezoloba ntango révélation eza te peuple eza sans frein yo nzambe akokolomi
makambo tala nakati kirdam mitune bando ya bolimo sonta bando sunga yo abando sunga ba keshwe banako ya omona bana miso zo fungwa ma miso molimo obando comprendre wakamba kala autant soyeba kite lisolo mo babetela kayo autant soyeba kite nzoka kaka na lisolo wana yango ekofungula makambe bele ya vina yo les 29 na les 30 bien aimé kozanga te parce que mon collègue est pas explosion. Mon collègue est terrible avec les hommes de Dieu puissants. Les prophètes Mies Antonio de Angola. Les prophètes, l'aigle de l'éternel, Jean-Claude Mukendi. Et puis, l'homme de feu, le fireman, Pasteur Nunes. Et l'on a les coqs. Mon collègue est terrible. Notez adresse wana. Bandako somba déjà ticket sur la province. Parce que nous avons l'événement. Et vous avez la terrible Mokolowana. Terminant, vous allez donner les ailes à Moab qu'il part au vol. Bopé sa Moab ma papou. Moab a pumboué. Soko raté. Et n'a évité na lobani di bien-aimé. Rita chaja qui parcourt. Nana posana salamalamu. Malam na okukana. Malam na olinga na okukate. Nana posana vivre bien. Na okukate. Nana posana réussir na okukate. Nana posana zwa kimia na okukate. Nana posana za la bonne santé na okukate. Nana posana za la libara na okukate. Nana posana bota na okukate. Nana posana réussir na okukate. Mais ma bé on a zoboya et zo yelanga kaka. Ya comprendre qu'il y a quelque chose. Oye lié vina yo, esprit na yo aza liberté. Esprit na yo aza liberté. Yango mona conscience na yo eza aveuglé. Conscience na yo balati sango elamba na bandoto lotaka. Moyen okoka kososola ezate oloti boye bungi nango. Nzoka ndena nzela ya ndoto wana yango basalaka yo mabe. Il y a des choses de sérieux où elle est dans le monde de l'esprit. Mais ça c'est ton ton. Yo a changé histoire. Yo a changé parcours. Yo a changé parcours. Okoko mene jamais vu oyo maman na bino amena. Oyo bakoko na d'ailleurs. Oza na poto, oza na Afrique, oza en Amérique, oza partout ce qui voit pinebi. Oza flèche. Oyo maman salate yo fo sala yango. Oyo papa salate yo fo sala yango. Mais pourquoi on mène même vie? Pourquoi on bota? Pourquoi on a la poto? Pourquoi on a l'Afrique? On a ce qui wapi? On a déjà majé. Mené, on dit qu'il y a la responsabilité de vos parents. Pourquoi? Pour la nuit. Pour la nuit, il dit les lois à la charge de vos parents. Pourquoi yoko sungape batute? Il y a quelque chose qui ne va pas. Wake up! Sosoazole là. Namotema na yo. C'est ton temps. Exactement na yo. Sosoazole là. Il faut yo comme ngongo na soso. Oloba ovanda. O analyse oloba que non trop c'est trop. Oloba que nga fona changer histoire. Oloba que nga fona changer parcours. Chiffre 4 eza chiffre ya délivrance. Délivrance dans le compte na bomo ina yo yaya. Bomo yo kotika la le même été. Il faut bien comme on a sika. Il faut yo changer parcours. Il faut yo changer ma solo. Il faut yo changer page. Nanzela na yo ba yo nyoso batika li ba mona bolambo. Yango eza mawa. Yo yo za place yo zali. O préféra comme mener vie na yo na ambiance ce qui na nini eza mawa. Nzoka ndeka yo zo se distraire, Satan azo profiter ko boma bino. Azo profiter ko détruire. Azo profiter ko sasa. Yo za na se ya distraction. Eza mawa. Ozoni ko sa vie chrétienne en sérieuxité. Vie de prière en sérieuxté. Oza plus de mota d'émotion, mota ba sentiment. Oza plus de mota n'évite ce qui na lobanine. Faut comme un homme spirituel. Il faut changer. Joie décision. Lelo toko sambela kuna na suka. Mais le mercredi prochain, bien aimé, toko teya 15-20 minutes seulement. Toko prier ebele pour na montonyoso. Place yoza, ceux qui m'ont ezali tikala na gêne et prier. Bien aimé kangalini parce que na monique batinyoso baza attentif. Zala na gêne et prier. Mokolo wana toko bondela ba lien oye kanga ba tebele fwe katana yaya
Parce que chiffre 4 les okota na motema na yo. Chiffre 4 les okota na bomo na yo. Ça c'est ton temps. Il faut ba benga yo kombo na shika. Il faut ma solo changer. Alors. Alors, bonsoir papa. Bonsoir maman. Nzamba pambola o papa na sepe na message makasi. Nzamba pambola o penza. O eza so a trompette ezobeta penza ba oya nzambe sika bazali basosola tani tokomi. Basosola ke o eza tan ya délivrance na bango. Donc nzamba za malamu mingi mpona message. Ona bengi mpona Maman, comment on a le baby du soir? Maman Angélique. Maman Angélique. Yeah. Au baby soir, maman. Na bengi bino na Angleterre ka, na lead. Nzamba pambolo makasi maman. Tika na nzela na yo za la rite ya libota na yo. Amen. God bless you. Bye. Bien-aimé, to komi na suka, kangela biso lini papa. Les 5 sens ya nzoto na yo ekoki kosunga nango yo te. Peu importe kitoko na yo, peu importe mayele na yo, peu importe nebite soki ni tu as besoin de Dieu. C'est l'ensemble mutakoko simba yo memo na destinée na yo. Alors o exactement yo so ma papu parce que nzamba za wana pona yo. Lelo na préféré to suisa awa. To ko continuer le mercredi prochain. Mercredi prochain, tu vas belé, tu vas moukier, mais tu vas sambela et belé. Bate belé, bazana sena malade, les malades on est un mystique. Bate belé, baboke la bango même ba sida ya mystique. Mi susu baza, n'évitez na lo bandengeni. Mais place yoza, yaya, simba maloba oyo, pesa la déterminer. Angela bisolini papa, s'il te plaît. Soko lingo benga ngai, tana aussi sa émission awa. Na otika la place on a 15 minutes, na régie. Benga nga na oyamba yo, benga nga na solona na yo, benga nga na osambela pona yo. Soki moyeza, obengi na numéro oyo, ba numéro nyonso eza affiché wana, eza ba portable. Oyo eza na maboko na ngai na oyamba yo na osolola na yo pe na oyanola mituna no na osambela na tina na yo. Bien aimé, tokomi na suka pona lelo. Allô? Allô? Yes. Kombo nani papa bengi biswa? Bonjour pasteur. Oui, bonjour. Nalingi na tuna mwa motuna pour ceux qui moto azali emporté na bas sentiment na qu'est-ce qu'il faut pour na moto wana. Bon, benganga na suka parce que to comme déjà na suka, benganga ina portal. Ozali banda to en Angleterre. Non, nga nazala ka naturel. Pardon, naturel en France? Na Italie. Ah, na Italie. OK. Benganga na suka, na ozala wana 15 minutes comme ça to solo la papa. OK. Nzamba pambolomi. Ah, pambolo. Bien aimé, to komi na suka ya émission oyo pona lelo, mais yeba yango ke ozana droit uzwa mapapu. Peu importe origine na yo. Lolenge rite a changé ki histoire. Ozana droit singa ekatana ata toza connecté na maman, na papa, na c'est-à-dire que na origine na yo. Peu importe. Yango mona mutakoyo ke la ko mawate. Olinga osala bat bolamu mabeka ke yela yo. Osala ke be forme mo reçu rezate. Ninge romain azoloba nana posa nazala bien mais bien na olinga na okokate mabe na obo yango ka ezoyelanga malheur na obo yango ka ezoyelanga. Donc continuons le mercredi prochain sur moi ezali zala na jeûne et prière parce que vous allez terrible les mercredi prochain benga bande ko yebisa bango yoka ba détail bancaire ezawana émission oyo TVza cher na atina ne sote combien to futa kango mais ezana se ya 800 livres te soko za en Angleterre ezana se ya 800 livres te oyo personnellement on a futaka. Alors, l'église est encore jeune, elle en a besoin, il y a beaucoup d'assistance dans l'aïe, beaucoup, il y a membres délai. Nous avons d'abord partenaire numéro 1, il y a ministère de Zamba Peshingaï. Alors, quand l'église, quand la boye, et ça vraiment, moi, pas si. Alors, tu as une assistance na bino. Na mo qui bien aimé, va ndeke belé, tant à moni que mon toi joueur, a un talent, va te supporter baza.
lik mutu aza na tala bato basupporte mais na nzela na nzambe souvent toza aveugle tozo comprendre bien te. Alors soki nzambe asimbi motema na yo soutenir émission oyo nzambe apambolo makasi nazo assurer que eza une bonne cœur. Que Dieu te bénisse pour na lelo na zone dimake tokomi na suka e nzambe apamboli bomoi na yo tozo sambela. Seigneur, merci na moto nyonso alandi maloba oyo pambola vie na ye dans le nom de Jésus. Lolengo saki na vie ya rit salango pe na vie ya moko na moko na kombo na Kristo Yesu oyo eza lié condamné nyonso eza impossible na vie na ye papa sembola loboko utiliser ba moyen nyonso ndenge osaki mpo na rit mpo opesa biyano na ndeko alandi nga pazo talanga na déclare ngo na kombo na Kristo ye nde nkolo mpe mobikisi na biso nde tobondeli. Amen. Que Dieu te bénisse. Tokutani na yo next Wednesday. Benga bandeko yebisa bango ke to soutenir l'émission oyo. Que Dieu te bénisse. Bye bye for now.